Makambo ya Merveille ya Mado. Merveille est enceinte. Merveille aza na zemi Héritier. Merveille aza na zemi ya Fabregas. Merveille aza na zemi ya mutu kingani. Merveille aza boye. Merveille aza boye. Mais mwana mobali ya bato, mwana bato ya mama Elisa a toujours tenu ya komema orchestre na États-Unis. Papa soki alingi acadre mwana, soki mwana ye moko asentir ke papa azomemi na nzela ya bien, asalaka ndi paso amoni ke vie na ye ezosimba na maloba ya papa te, akokima ndako, akokende kosala mama oyo ake kosala kuna. Eza te ke non, papa azomaltraite bana oyo azosala bana bi. Non, papa abotaka bana, me abotaka motema te. Avant napesa avis na ngai na prochaine émission, na pose bino question oyo, borépondre ngai: est ce que Jean-Claude Van Damme azomérite kozwa passeport diplomatique? Si oui, pourquoi? Sinon, pourquoi? Bienvenue sur Ave Maria Télévision. Abed Kitengo derrière la caméra, comme d'habitude. Ahmed Mukendi devant la caméra. Ave Maria Télévision, chaîne panafricaine. Nayesaka bino bosabonner massivement na Ave Maria Télévision. Bao déjà baa baabonné, boclique na mwa cloche oyo ezalaka soki okosi na chaîne, mwa ngonga wana ezalaka, mwa lidodo wana ezalaka na coin wana, oclique wana. Une fois élément ya sika ekota, bokozwa banotification ya Ave Maria Télévision. Awa tobukaka lokuta te, tolobaka toujours vérité. Tolobaka quand il faut parler, tovandaka kimia quand il faut rester kimia. Mais toye koloba sikoyo, toye kosolola dossier Fabregas na kati ya Dallas, dossier Fabregas na Villa Nova Light, hein? Orchestre ezalaka nkombo yango wana, si je me trompe pas. Dossier Fabregas, Villa Nova na kati ya États-Unis, défection massive oyo esalema na orchestre ya Fabregas, eza règlement des comptes to ezali réalité? Dossier Merveille ya Mado, miziki ya Congo ekomomema biso wapi? Na miziki ya Congo, fo ozala nani mpo osala nini? Balobi lisusu dossier mosusu de faire chronique, Jean-Claude Van Damme oyo totala na bomwana, totala bafilme ya Van Damme na bomwana, tokoli na bafilme neti ngai nakoli na filme Bachasse à l'homme, Badouble Impact, basérie wana. Toya bana mike, nayebi nano teke ya Bet Kite ngai afilmaka, nayebi ndenge makambo ya caméra elekaka te. Toomona baobimisa de Van Damme na filme moko babengi bango Bamapasa. Donc Bamapasa, tokokola bena okasi pendaki eza ya solo ke Van Damme azalaka lipasa, lipasa Van Damme komone Alex. Mais ntango toyokola, tocomprendre ke ezalaki nango bafilme, bamise en scène. Jean-Claude Van Damme, au moment où je vous parle, aza na kati ya ville province ya Kinshasa. Ayaki visite na ye étant qu'investisseur, mais Jean-Claude Van Damme bapesi ye passeport diplomatique. Nde bayebisi nga epa bato na nga balanda nga na Avema ya Télévision: pardon, sengela biso Fatshi Béton apesa mpe Karine Benzema passeport diplomatique pour Real de Madrid. Ana bafanatike ebele awa na Congo. Sikoyo baprouesse oyo Karine Benzema azomérite, il faut abeta tour na Kid, Fatshi Béton apesi passeport diplomatique. Ça, c'est pour amuser la galerie, mais eza badossier moko très sensible, très sérieux. Tokoluka tolandela yango. Octroi ya passeport diplomatique wana, critère nango eza nini? Toyokaka Jean-Claude Van Damme abotama na Likasi. Ye moko Jean-Claude Van Damme alobi abotama na États-Unis, abotama na Belgique, abotama na Congo. Donc on ne sait pas dire il est réellement né où. Bon, place Jean-Claude Van Damme abotami etali nango biso te, mais passeport diplomatique eza par rapport à nini? Congo eza mboka na biso. Fatshi Béton aza président na biso, aza na baconseiller, aza na badirecteur ya cabinet oyo baaidaka ye akamba mboka na biso. Mboka oyo elekani tellement monene, du jour au jour makambo ebimaka kaka. Bandeko na biso na Est, place baguerre ezoleka, place ba M23 na bamilicien ya Cadeco bazo embrouiller bango, nous sommes de cœur avec eux. Tokosambela kaka Nzambe, elengo na Nzambe tokolonga. Un jour la victoire sera certaine, la victoire sera la nôtre. Tobundaka ntongo, midi, pokwa, totikaka Congo na kati ya losambo. Toyebi ke un jour tolonga bitumba oyo. Nazonga na premier point na nga, ezali lisolo ya orchestre ya Fabregas. Fabregas, c'est un jeune musicien talentueux, un jeune leader ya mboka na biso. Fabregas est connu ntango akotaki na Wenge Musique ya Maison Mère à travers la chanson Diego Musique, bolingo ya Diego Ivi Matondo, Diego alela. Nayebi koyemba te, mais bozwaka mwa image. Eza l'un de première intervention ya Fabregas na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère. Fabregas bakotaki Wenge Musique à Maison Mère après défection ya quelques musiciens aussi ya minene neti ba J3, je crois. Ntango Fabregas akoti, ba J3 bakendaki déjà, bayaki ba Fabregas, ba Café Room, ba Deplique Pomba Nuance. Ntango baye, baformaki équipe moko solide tout autour ya Noël Nyama Werrason, le roi de la forêt. Fabregas le maestro aza parmi bato oyo bamarka époque na bango na Wenge Musique ya Maison Mère ya Werrason. Moi, je me rappelle, à l'époque na kutu bani makambo ya presse yango vraiment vraiment te. Tokende mpena Zamba Play, la Zamba wana, babenga ye Fabregas Énergie, Fabrice Énergie, Linda mwasi ya Papi Kakol, Linda Énergie. Banderole emati Fabrice Énergie. Quelque temps après eyo échangé, ekomi Fabregas elongo Fabrice Énergie. C'est comme ça que ce jeune a marqué son temps na kati ya orchestre ya Wenge Musique ya Maison mais jusqu'à ce que ayaki kodécider asala carrière solo. Abanda na premier album na ye, Amor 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 Amor. Asala banzembo lokola Bagreco d'amour, si je me rappelle, banzembo oyo ya bien abeta, nzembo moko mpena ya bien abeta, jusqu'à ce que aye kokotisa biso na bain ya bayamado, banzembo moko ya bien, ya bien, ya bien, ya bien. Et pourquoi ces jeunes est combattu? Pourquoi na kati ya République démocratique du Congo, mboka na biso, tovalorisaka mutu na niveau oyo ezosengela te? Tozelaka bato bakufa, bozeli moto akufa, après boya na bagerbe de fleurs, après badécorer ye quoi, patati patata, mpo bayebaki moto azalaki grand. Mais si y a des gens, bajeune oyo bapesaka, bapesa bajeune courage ya kooser, bapesa bajeune courage ya kokende mosika, eza baFabregas, parce que il a osé, il a osé où l'époque où Fally Ipupa DiCaprio la merveille avait placé la barre très haut. Il a osé à l'époque où Ferre Gola Jésus de Nuance avait placé la barre très haut. Fabregas a osé. Et sa musique, jusqu'à présent, il a fait danser Kinshasa. La générique na ye, la musique dansante, la rumba, oyo asalaka wana esimbaka. Il est parmi les grands, il est parmi bajeune oyo en écriture, so akomi mpena nzembo na ye eke abeti yango, esimbaka. Parmi bajeune oyo so basolo vocal na ye abeta na Maison Mère, esimbaka. Et aujourd'hui, mwana bato ya mama Elisa, mama Elisa que je salue en passant, ma maman que j'aime beaucoup, mwana bato ya mama Elisa asali baeffort na ye, amemi bamusicien na Poto, abandaki na Europe, amemi bamusicien na Europe. Avant kutu akende Europe, bamusicien minene lokola babina file, bamusicien lokola ba Ibrator Piana, bamusicien lokola baPatrick Beckham, bamusicien lokola baacoustique Diza Match, ba Jonathan Likompa, paix à son âme, balongwa longwa longwa longwa, Villanova mosusu bakufa. Mais Fabregas abanda toujours komaintenir, hein, mobali ya 12e dame Terry Alino, 12e dame Terry Alino, abanda toujours komaintenir. Mais mwana bato ya mama Elisa amemi bandeko na Poto, bandeko batie poids. Tomonaka bato bareprocha Bina File na net, réaction ya Bina File, asala bavideo pour se moquer ya ex patron na ye, ndenge bamisie bazokima ye, patati patata. Bien, esalaka mpenza mwa propre te. Baye ozonga kimia, bapolémique ebele ebele. Tomoni bashomi bazongi, tomoni bagina PMF bazongi. Esali quand même moi fierté qu'il y a des gars qui sont fidèles, qu'il y a des gars qui tiennent dans leur parole, que non, ndenge naza pembeni ya Bet Kitenge, nakozala wana, à moins que ben, sauf surprise, sauf imprévu, nakozalaka pembeni ya Bet Kitenge. Baye ozonga, avant bakende Poto, bakende États-Unis, on a eu entendre par-ci par-là na banet makambo ya Merveille ya Mado. Merveille est enceinte, Merveille aza na zemi héritier, Merveille aza na zemi ya Fabregas, Merveille aza na zemi ya Mutuki Ngani, Merveille aza boye, Merveille aza boye. Mais mwana mobali ya bato, mwana bato ya mama Elisa a toujours tenu ya komema orchestre na États-Unis. États-Unis wana, soki na Congo to wana 70 orchestre, 10 kaka pamba nde bakende États-Unis. États-Unis eza grand monde. Il y a des orchestres qui se produisent aux États-Unis, mais na ndenge moko ya bagrave te. Orchestre oyo se produit na baÉtats-Unis, mais na bandenge moko ya bagrave te, mpo États-Unis eza monde moko. Ba Snoop Dogg bakanga, ba Beyoncé, ba Rihanna, ba Jay-Z, baFally Ipupa bakanga ba États-Unis. Tomoni mpe Papa Chéri mpe JB Mpiana, l'homme qui a mis l'eau dans coco, akokende mpe States kala mingi te. De la Forêt, Werrason mpe bana ne baza résident na Atlanta, akendaka États-Unis. Vie na nga Yuri Ndongala ala kati ya États-Unis, vie na nga Dani Mbumba, Meje Mateta Dikilu, petit na nga, bana kati ya States. Mais arrivé aux États-Unis, Brenda et Merveille Yamado ne font plus partie ya orchestre Fabregas. Pourquoi? Parce que bakima na États-Unis. Merveille na ba live Instagram na ye: "Papa m'a trahi, nakimi na États-Unis mpona kosauvegarder avenir ya mwana na ngai", patasi patata. Avant nabenga Pacheli Kibanda, Pacheli Kibanda aza moko ya ba aya bayembi balola, babenga nini, balanga nzembo ya Villa Nova. Na babenga ye intervenir mwa moke na ngai, napesa point de vue na nga par rapport à défection ya bamusicien congolais. Un musicien qui fuit en Europe ou un musicien qui fuit aux États-Unis, c'est quelqu'un qui n'a pas d'ambition. Parce qu'un homme ambitieux, c'est celui qui ose. Celui qui n'a jamais osé ne réussira jamais. Un homme ambitieux, c'est lui qui a des ambitions, qui se bat nuit et jour. Par rapport à la réalité, il est toujours là. Bamusicien ebele bakenda Poto, bamirage supersonique, basuzuki, basoleil wanga, baCNN, Brigade Sarbati, Celo Scram, bakenda na Poto, babeta na bango bamusike, mais bana basuccès oyo babina fili basalaka na Kini te, bana basuccès oyo bafabrigas basalaka na Kini te. Fally Ipupa, s'il avait fui en Europe, premier voyage na ntango akendaka na Quartier Latin, est ce que aujourd'hui tonga toza toyeba El Pibe de Olo oyo biso toyebi, tonga toyeba Fally oyo toyebi? Mais so toyebi Fally lelo, c'est parce que c'est un gars qui a cru en lui. Aza wana pembeni ya Kofi, il a évolué ntina batemps moko boye bu asali carrière solo. Héritier Watanabe, première Poto na 2002, bato balobaka so Héritier akia ozonga te. Fabrigas, avant atikala na Poto asala carrière solo, azongaki na Kini, atikali na Poto, azongi, aye obanda Kini nde berceau ya musique congolaise. Kini nde place efulamaka. Bobi ntango Héritier Watanabe abanda ndenge asala baplein na barépétition na ye ya kosakana te. Pourquoi? Parce que Kini nde yango nde. Donc nakoclore dossier ya Fabrigas moke, nakosukisa yango avec deux petites minutes, nakosukisa yango na Pacheli Kibanda. Mais dossier mosusu ezosekisa nga trop, eza dossier ya Jean-Claude Van Damme, artiste na ngai ya bomwana, l'artiste préféré. On a grandi avec les films de Jean-Claude Van Damme, avec bafilm ba Double Impact, on a grandi avec bafilm ba Chasse à l'homme. Neti ngai nolinga Van Damme tellement trop. Mais lelo buka mona buka kukwila oyo balobaka: tant que tu es en vie, ne perds jamais. Moi, je n'ai jamais cru qu'un jour dans ma vie namona Jean-Claude Van Damme fara fara boye. Mais mosala na ngai journalisme ememi nga pembeni na Jean-Claude Van Damme, tomoni ye fara fara boye. Makenga azala na baja bafoto te, bamatu vi nakanga foto na Van Damme, omona nga nono na cope na ngai yango wana te. Nga na concentraka boulot na nga. Mais tokomomona Jean-Claude Van Damme na baboîte, aza mutu, aza investisseur, aza na balare na ye, il faut a investir. Mais batondi boye, balandi ya Avema ya télévision, avant napesa avis na ngai na prochaine émission, na pose bino question oyo, borépondre ngai: est-ce que Jean-Claude Van Damme azomérite kozwa passeport diplomatique? Si oui, pourquoi? Sinon, pourquoi? Tokutana mbala nsima, tobeta masolo ya bapasseport diplomatique. Critère nini ezali mpo baattribue bapasseport diplomatique na mutu, na un artiste ou une personnalité politique ou qui que ce soit? Mpo mutu azwa passeport diplomatique, il faut azala kaka Jean Tsaka Bekadia Obama? Po ti lelo Papa Chéri JB Mpiana, natika mona image na ye bapesi ye passeport diplomatique te. Ti lelo Werrason, le roi de la forêt, na namoni passeport na namoni passeport ya Ferre te. Ya Fally, namona sous kauka amema yango na avion aketikela ye. Ya Kofi, namona chef d'état yamba ye. Ya Maître Gims na Dadju, namona yango. Namonaka misato ya bato misato wana, namonaka quatre personnes wana. Sikoyo ya Wera nano namoni te, ya JB nano namoni te, ya Ferre nano namoni te, mais ya Jean Claude Van Damme. Ah, Pascal Kibanda, viens mon ami, viens, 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 on close ce débat ici. Comme je vous avais dit, sur le dossier Fabregas le maestro, 2 minutes avec Pacheli Kibanda, l'artiste musicien na kati ya Villa Nova, mon frère. Pacheli Kibanda. Ouais, Ahmed Mukendi, le grand journaliste. Hello, Nieko, mais la Villa Nova na maestro. Oh, mais nga mpena nayebi te na question na yo pose nga so na kopesa réponse tini mpo na ngai na moi eloko mo ezokomela preso te. Preso aza ne pepele, mouvement eza pepele. Eloko moko mpe tomoni etikali vide eza te. 13 musiciens au total banda bavayage na ba États-Unis, bandi oyo eloko ekomela bino te. Te, bango nde basepeli bakende kosala oyo bango bazosala, mais pas maestro. Eloko moko échange eza te. C'est que maestro asimbaka bino bien ntango nde bato bakokima na poto, po moto akima na poto ya galère. Otalaki te, otalaki bandule oyo tobeta te. Namonaki ndule ya Dallas Peniel Samba, ex ya Mike Kalamba ya. Voilà, alors eloko nde ezolakisaka no bango balongwe ese makambo yango ezaka ya lelo. Napesi un exemple. Eza makambo ya kala. Voilà. Façon esalema epa Fabrigas ekomi ndenge, parce que tomoni héritier wata awuti poto, azonita tous les musiciens. Non, maestro azali papa oyo nga nabengaki papa d'amour. Baoyo tu bazolonga wana eza nde bavie na bango ezosimba te. Yango, tant que maestro Fabrigas amemi bango mpona apesa bango bavie, bakimi te, ye moko nde. Amemi bango, ye moto akimisi bango na poto, bakimi na volonté. Ye akokimisa bango par rapport à quoi? Kasi naloba boye, toza wana ndenge apalin, soki mwana akimi ndako, bavoisin bakondani nani? Ah, mais est-ce qu'il faut tala mwana yango akimeli na makambo nini avant bakondane papa? Misala mabe to nini mwana akimeli palin. Mais ntango mwana azokiba ndako, seke papa amaltraitaka bana na palin na ye. Ata mwana na aza ndoki, omaltraite te, okoencadre tant que mwana. Ntango neti Merveille ya Mado, neti babrenda, babadanseuse moko. Ça veut dire quoi? C'est que papa soki alingi acadre mwana, soki mwana ye moko asentir ke papa azomemi na nzela ya bien, asalaka ndi paso amoni ke vie na ye ezosimba na maloba ya papa te, akokima ndako, akokende kosala mama oyo ake kosala kuna. Eza te ke non, papa azomaltraite bana oyo azosala bana bi. Non, papa abotaka bana, mais abotaka motema te. Donc paseliki banda to s'éterniser na dossier wana te. Na ngai nazwaka mwa point de vue na yo par rapport bafuite ya bamusicien wana. S'il faut regarder la caméra, otali mpenza caméra tout droit, on va faire un effort, émission ekomela maestro Fabregas. S'il faut lui dire un mot par rapport à ce qui arrive à son orchestre, oloba nini? De tout le respect napesaka président na nga Fabrigas, maestro ya danger, musicien monene ya mboka oyo, conseil eza vraiment boye: courage ezalaka déjà. Bango mpe te babanda masolo, bango mpe te bakolongola masolo, mpe bango mpe te bakosilisa masolo. Tant que musicien monene ya mboka oyo, oyemba déjà na baartiste minene mpe ya mboka oyo, na bi ya monde entier, ya mboka kaka te Congo, partout dans le monde. Fabrigas, nyonso eza epa na yo, makambo nyonso to eza epa na yo. Courage déjà ozalaka nango déjà, eloko moko te ekoki kolembisa yo mpona otika Villa Nova to bango nde babanda yango. Toujours biso tozali, makambo ezali, nyonso eza toujours en marche, eloko moko ya grave eza te. Merci. Merci beaucoup, Paseli Kibanda. Comprenez-moi, donc, Baléa direct. Merci na ba fidèle abonné à Ave Maria Télévision, Bato Balingara Biso. Là, c'était Pacheli Kibanda. J'aime un peu le faire intervenir à chaud parce que ye aza parmi Bato Bavanda na Maestro Fabregas, ba binenge Fabregas asololaka, ba binenge a se comportaka. Bonne chance au fuyard. Bien liboso, un homme ambitieux ne fuit pas en Europe. Un homme ambitieux est celui qui tient à ses ambitions. Un homme ambitieux est celui qui a des projets pour l'avenir. Ce qui bino bomoni que Europe na États-Unis, eza bien pour na bino, bonne chance à vous, bo est vrai. Mais bandeko ba musicien botika kofinga na bino bandeko ba musicien, papa chéri JB Mpiana, on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Donc lelo Fabregas, bamusicien batie poids na France, batie poids na States, lobi ezala tour na yo. Neti ndeko na nga Bina Filet, naloba l'autre fois nalobaki Bina Filet aza ingrat. Bina Filet, c'est un ingrat par rapport à maloba oyo atenaka na Fabrica. Tomona bato bafinga, tomona Ferre Gola afinga Wera, tomona Clos Cram, tomona bato balobela Wera. Mais mokolo Kofi alobaki Werason n'est pas un grand formateur, Celo atomboka, Ferre atomboka, Héritier. Héritier, ntango alongwe na maison oyo, polémique oyo ezalaki, mais tomonaka Héritier akendaka na matanga ya Wera. Les polémiques ne me servent à rien. Reconnaissance nde moto etombolaka motu. Quand tu n'es pas reconnaissant na Fabrigas oyo asalaki bato bayeba Bina File, parce que moi je connaissais pas Bina File, nga nayebi Bina File na nsima Fabrigas. Oleka na batv, oloba mabe ya Fabrigas, bapolémique ya badeplique na Fabrigas. Deplique abete pas Fabrigas te, Deplique e Fabrigas bazalaki bamaster. Soki bapolémique ekomela bango te bango, mais yo Bina File, tu dois respecter Fabrigas, tu dois vraiment respecter maestro. Neti video oyo osala dernièrement eza 4 millions, biloko wana esimbaka te. Donc Fabrigas, baprière ya mama Elisa etika yo te, tiens toujours fort, oza mobali olonga. Abonnez-vous massivement sur Ave Maria Télévision. On se retrouve au prochain numéro. Ciao ciao.